Omilobela nini? Ouais, Alex, omoni obi bien 17 ans. Papa chéri aza quand même artiste monene ya mboka na biso. Côte d'Ivoire wana abeta yango mpe déjà, atika bango mpe na posa. Ozomona eza eloko moko ewumeli, ça fait 17 ans oyo bazalaka na posa ya koyoka musique ya Papa Chéri. Et puis balle de match euti kobima awa, baza mpe na posa bayoka mpe bamoure mpe la bonne musique. Communauté congolaise oyo mpe bazalaka na Côte d'Ivoire baki mpe na mposa koyoka balle de match, bayoka yango pa live, mpo babiki Papa Chéri ye nde mpena mokonzi ya live na ndenge ya mabe te quoi. Donc c'est évident ke bato bayamba ye ndeti Yesu, ndeti kozonga ya mwana Nzambe, parce que ça fait bouton ke oyo akendaka so Côte d'Ivoire te, abetaka akomani trop Congo. Papa Chéri des fois ba Guinée, Brazza, Côte d'Ivoire pena ewumeli 17 ans, c'est trop, c'est trop. Donc c'est évident que bato pena bazela ye na motema kofungwama quoi. Donc nga nayebaki ke ezala bongo, nga nayebaki ezala. Donc bando s'attendre déjà plein oyo tomoni na aéroport wana na descente ne kuna. Eloko soki ezolataka bapapa chéri basilaka te, yango wana. Ouais, eloko ezolataka bapapa chéri basilaka te, baza bato baza na baœuvre. Vous savez, na Côte d'Ivoire c'est trop. Soki makambo ozoloba te na ndenge mabe te, na ndenge bien, soki oyebi makambo ozoloba te, parce que concert libanda mpo ezalaka plus cher par rapport ya Congo, parce que libanda ofuti babillet avion, libanda ozwi bavisa, okologe bamusicien, okofuta bango bambongo na bango ya baprime de risque, okofuta bango bambongo na bango baconcert. Baconcert mpo tos'attendre na ba 400 500 dollars, c'est normal, c'est évident. Comment bango bangi, comment bango bakomona yango mabe? Pourquoi? Et puis boyebi ndenge eza, Papa Chéri amesana mpe daa kobeta biloko ya ndenge wana. Batotala TV mpe eza nango radio te mpe mosika te. Tomona soki stade ndenge etonda to etonda te. Mais nga tozokona kaka na biso, bamoni boko etondi ye, nayesaki bino ekotonda, omoni etondi, parce que bato bakoya. Papa Chéri banda kotondisa baplan lelo te, atondisa bastade de martyr, Papa Chéri atondisa bazénith de Paris, ozo comprendre? Donc eloko moko sika pani eza te. Voilà, eloko ya sika eza te, mais na aéroport to remarqué absence mpe ya quelques bamusicien. Équipe vraiment eke costaud te, ke costaud te, excuse, eke costaud te. Ndenge toyebi ke surtout so eza en Afrique, toyebi kamema vraiment délégation, mais cette fois-ci il y a pas eu beaucoup de personnes. Est-ce que eza problème ya tokoloba eza problème? Ozo comprendre ya koti eloko te, mais bato to batala na TV manolio, ayoki elenge musique, akoluka alanda yango na YouTube ya producteur, na YouTube ya producteur. Producteur moto akobénéficier. Alors lokola producteur moto azwaki yango, il faut producteur nde asala makambo nyonso. Ozo comprendre? Asala makambo nyonso, mais nandimi te ke volume to ekobima na même producteur. Nandimi te, parce que Papa Chéri ayebi ke na minute oyo ndenge eza boye, ça fait mal, ezodétruire carrière ya bamusicien. Nakopesa exemple, bamusicien neti bamaître facile balongwaka ba BCBG na baregret ke nayembi na Papa Chéri te, nayembi na disque te. Dommage pour lui, azongi mouvement, ayembi na disque, ayembi na Papa Chéri, mais baclip eza te, promotion eza te, producteur azoboma bango. Ozo comprendre? Yango Papa Chéri akocontinue na producteur abongo te, parce que producteur oyo alingaka koproduire nzembo, mais Simon akufaki, esali ke fe bachange producteur. Alors producteur wana azomema makambo na ndenge na ye. Or le contrat déjà signé. Si Papa Chéri azwaki eloko na ye, pakolami na ye, donc aza na 36 solution kosala te, il n'a pas 36 solutions à faire, donc il assume, aondima. Sikoyo kaka bapasi wana nyokoma ndenge wana, babelle mélodie, babelle chanson na ye abeti, mais comme aza na makambo kosala te, me bamusicien bayebisaki, ayebisi bango abime: soki bobi bosala baclip, bolekisa na TV, moto abénéficie eza nani? Producteur. Comment bino bokomisa bamongo na bino, bomisa bamongo na bino, bosala baclip, ebongo siko producteur aliane rambo aza na succès bamusicien. Ozo comprendre? Donc c'est à dire que botikaka producteur ti mokolo ya comprendre ke faut asala baclip, faut booster yango, c'est pas C'est des choses. C'est des choses. C'est des choses. Merci. chez toi. Salvador de Salvador. Voilà, vous êtes nombreux, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir et dépendre Airway Bolanda Biso en direct na Concept TV et puis na canal Incos du Kamba, la chaîne partenaire. Avec Alex Ngandou, mwana Moulouba et Benjamin de la presse, mwana ba maman, autrement dit, mwana Nzambe, un grand merci na bino, tout internaute, tout. Oyo pesa biso confiance, merci aussi à toi à 12h. Na sima caméra, merci na maman fille, maman Masolo, ya papa Audace, Milan, président Jacques Lessel et unique président de PFE Couronne. Otala biso big dédicace na yo, un grand merci. La boutique d'Am Bijou Molato Kanda Kanda AD, référence ex Lambert de Paris. Merci à toi aussi Cornelia Doucy Givenchy 007 Mwasi ya Tembe. Depuis quelque part à Otala biso, maman Paola Schengen Moussakoli depuis Londres. Azolanda biso. Un grand merci à toi aussi Olivier Nzingit, les pauvres de la ville, papa na Super NG, Motomoko Minkade Mounata, Nazabomona Gosse, Di Kamala, tout cela par rapport à l'actualité, papa chéri JB Mpiana, atikaki Kinshasa hier, et puis dernier tosolo voisin la Côte d'Ivoire. Tosolo masolo départ, arrivé na ye, Robert Masolo héritier Watanabe, owapi Robert le 21 septembre dans la scène musicale. Tosolo la pe masolo ya Ferre Gola Jésus de Nuance, évolution ba bien ndenge ezokende. Kaka na émission na même langage na A12 wana sima bilili, afongola ngana zora déjà Ghost Kambala. Boss Dikambala, bonjour. Ouais, bonjour Alex Ngandou, bonjour na ba téléspectateurs nous bazo tala biso. En forme? Ouais, si à super forme même. Super, super. Eleki. Na ndenge nga ya baki, ya ndenge ya kisasa. Na ndenge ya kisasa. Voilà, par rapport à l'actualité, tous allons nous à des fois des temps autres états musiciens. Semaine passée, tous allons qui n'a métro effacé. Et puis hier, tous allons qui ne parlent na bango pour la Côte d'Ivoire. Tomoni mpe ba image oyo etambola mpe ya arrivé na bango kuna kotala kei oyo bayambeli papa chéri ensemble na BCBG. Ntango otali, qu'est-ce que tu t'es dit par rapport ya 17 ans oyo ezaki ya JB Mpiana akoma lisusu Côte d'Ivoire te, akenda presta kuna kala esata ya 17 ans banda tika Côte d'Ivoire. Eloko otala kei wana ndenge bareservele papa chéri, ntango omoni ba image wana omilobela nini? Ouais, Alex, moni obi bien 17 ans. Papa chéri aza quand même artiste monene ya mboka na biso. Côte d'Ivoire wana abeta yango mpe déjà, atika bango mpe na posa. Ozomona eza eloko moko ewumeli, ça fait 17 ans oyo bazalaka na posa ya koyoka musique ya papa chéri. Et puis balle de match euti kobima wa, baza mpe na posa bayoka mpe bamoure mpe ya la bonne musique. Communauté congolaise oyo mpe bazalaka na Côte d'Ivoire Baki mpe na mposa koyoka balle de match, bayoka yango pa live mpo babike papa chéri ye nde mpena mokonzi ya live na ndenge ya mabe te quoi. Donc c'est évident que bato bayamba ye ndeti Yesu, ndeti kozonga ya mwana Nzambe, parce que ça fait bout de temps que oyo akendaka so Côte d'Ivoire te, abetaka, akomani trop Congo. Papa Papa des fois ba Guinée, Brazza. Côte d'Ivoire pena ewumeli 17 ans, c'est trop, c'est trop. Donc c'est évident que bato pena bazela na motema kofungwama quoi. Donc nga nayebaki ke ezala bongo. Nga nayebaki ezala. Donc bando s'attendre déjà plein haut, tout le monde na aéroport wana na descente ne kuna. Eloko soki ezolataka bapapa chéri basilaka te, yango wana. Ouais, eloko ezolataka bapapa chéri basilaka te, baza bato baza na baœuvre. Vous savez, les œuvres restent, ozo comprendre? Balle de match lelo ebimi, bato mosusu nao baconsommer yango mpena te, mais bato oyo bana Côte d'Ivoire baza na baomba, baza na baclin d'œil oyo ti lelo ezomanquer bango. Ozo comprendre? Oyo ti lelo ezomanquer bango. Donc présence ya papa chéri po esala bango bien, po esala bango bien, parce que bajeune frère ya bapapa chéri nde bakomi obeta kuna mwa trop, baFally Ipupa, baFerre, bahéritier. Papa chéri 17 ans, talaka lere oti obeta concert ya Flavor ya bato après combien de temps? Omoni ndenge epesi makambo mosusu. Pourquoi? Parce que eza babiloko oyo etikala bato su na mitu. Donc après 14 ans ya beti yango mosusu, bato baye lisusu mpo basavourer la bonne musique na mai oyo biloko papa bilengo papa chéri apiaka bango. Donc c'est normal que bato oyo baza na Côte d'Ivoire baya koyamba papa chéri bongo. Eza nango magie te, eza kaka eza idéologie, stratégie. Stratégiquement parlant, par rapport ya musique na ye, monenge mpona bazela nani, bango bazela nani ntango akei osentir que bazeli trop. Balakisi papa chéri ke tobandi kozela yo mingi. Donc voilà. Mais par rapport ya ceux qui se disent na bacoût ya billet, totali affiche, tomona babillet ezokende déjà na ba 250 000 francs CFA, ba 500 000, ba 150 000. Prix ya suka ya se eza on dirait 50 000. Bato mosusu basali mpe baanalyse, babi c'est trop. Papa chéri, on dirait bamakambo ezala nango lisusu te. Pourquoi kondima mosusu risque ya coût ya billet bongo? Est ce que baprix wana mpe, parce que toyebi déjà bapapa chéri abeta baconcert ba 200, 300, ba 500 000 francs CFA, na olobi ekende mpe na ba valeur ya ba 450, ba 400, ba 350 $, babiloko mwa babongo, est ce que na ndenge ya Côte d'Ivoire epa papa chéri c'est trop ou il faudra kitisa prix? Soki papa chéri akobeta concert ya 400 $ na Côte d'Ivoire, c'est trop. C'est que na Kisasa faut abeta baconcert ya ba 10 $. Papa chéri azalaka ye na Kisasa ti vie économique oyo tonango na Kisasa lelo, biso nyonso toyebi. Difficulté économique oyo toza nango na Kisasa awa, biso nyonso toyebi, Alex. Biso tozalaka na Kini, mais papa chéri azobeta baconcert ya ba 250 $, bato baoya. Akobeta baconcert ya ba 500 $, baplace mosusu bato bazoya. Ozo comprendre? Sikoyo afuti kuta avion te, azwi visa te, abeti concert ya 250 $, bato baye awa na Congo, na Kinshasa. Sikoponga lobeta concert oyo azokobeta kuna na Côte d'Ivoire, oyo asombi, azwi bavisa, asombi babillet ya avion, soki atiango kati ya bomona yango, c'est trop nini? Parce que bato oyo baza kuna na Côte d'Ivoire ti sikoyo baza na posa ya papa chéri, bakokota concert, eza trop te, bakokota concert, mon cher, parce que salle wana azwi wana, abimisila, afuti baticket ya baavion, azwi bavisa mpona bamusicien, akologer bango na bahotel. Yo olinga abeta concert ya combien? Ya 20 €? Ya oganye nini? Mosala nyonso tosalaka, totaka bénéfice na biso te, Alex, totaka bénéfice na biso. Et puis papa chéri aza papa chéri, moto asilisi ye nani? Tomona kutu na Kisasa azobeta baconcert ya ba 250 $, ba 300 $ na Kini. Omo mpe baprêtre baye mpe baokaba mbongo. Ozo comprendre? Bato baolia ngulu, ngula fraîche na mai wana, bale bambisa fraîche. Soki oyebisanga ke concert ya Côte d'Ivoire oyo na barisque, baprime de risque oyo po apesa bamusicien. Yo oyebisangaki concert ya 400 $ na Côte d'Ivoire, c'est trop. Soki makambo ozoloba te na ndenge mabe te, na ndenge bien, soki oyebi makambo ozoloba te, parce que concert libanda mpo ezalaka plus cher par rapport ya Congo, parce que libanda ofuti babillet avion, libanda ozwi bavisa, okologe bamusicien, okofuta bango bambongo na bango ya baprime de risque, okofuta bango bambongo na bango baconcert. Baconcert mpo tos'attendre na ba 400 500 $. C'est normal, c'est évident. Comment bango bangi, comment bango bakomona yango mabe? Pourquoi? Et puis boyebi ndenge eza, Papa Chéri amesana mpe daa kobeta biloko ya ndenge wana. Batotala TV mpe eza nango radio te mpe mosika te. Tomona soki stade ndenge etonda to etonda te. Mais nga tozokana kaka na biso, bamoni boro etondi ye, nayesaki bino ekotonda, omoni etondi, parce que bato bakoya. Papa Chéri banda kotondisa baplan lelo te. Atondisa bastade de Martyr, Papa Chéri atondisa bazénith de Paris, ozo comprendre? Donc eloko moko sika pani eza te. Voilà, eloko ya sika eza te, mais l'aéroport toremarqué absence mpe ya quelques bamusicien, équipe vraiment eke costaud te, ke costaud te, excusez, eke costaud te. Ndenge toyebi ke surtout so eza en Afrique, toyebi kamema vraiment délégation, mais cette fois-ci il y a pas eu beaucoup de personnes. Est-ce que eza problème ya, tokoloba eza problème ya producteur ou qu'est-ce qui s'est passé kotona po tomoni absence ya bamusicien mwa mingi? Entre autres tokotanga ata bagensa za koko batioski oyo ayembi mpe mwa trop na balle de match. Tomoni baabsence na bango na Côte d'Ivoire. Non, là, ça dépend de l'administration Papa Chéri, Alex. Parce que moni bavoyage mpe ezalaka makambo ebele. Et puis Papa Chéri aza na carnet moko chargé mpo tosola yango mpena pembe. Papa Chéri aza na carnet moko chargé oyo toyebi qu'après Côte d'Ivoire, batournée européenne ezali. Abai déjà apesa badate. Aopesa badate. Juste peut-être ka dimanche, na dimanche kuna na Côte d'Ivoire otia bango badate. Ben voilà, donc bah, carnet eza vraiment chargé. Alors eza nango important te mpo Papa Chéri akende Côte d'Ivoire kaka na bamusicien nyonso, mpo bamosusu, délégation mosusu mpe kozela ata mosusu baza na liste ya bato ya poto. Ata mosusu concert oyo mpe ezali concert moko ye brusque asigne yango, puisque atali bon, ah, bon, lokwa tokondo obeta yango mpe yango kaka dimanche mpe tozongi, intel atikala na ye, parce que ezala yango ka charge ta mosusu ya pamba. Mais tokolongola babiloko intel, intel akolongola babiloko intel mpo bamosusu mpe bazwa mwa basouffle quoi, parce que carnet eza molaye, je voulais dire carnet eza molaye, bamosusu mpe barécupérer, baprofite bapema mpo concert moko kaka ya dimanche et puis bozonga, alors que tournée eza européenne. Oyo bato bazozela. Donc eza mpe kaka stratégie quelque part, eza mpe kaka bastratégie pour que ndule oyo ya batournée européenne wana, bato mpe bazozela yango, tournée européenne wana bato bazozela yango, ezala mpe bien quoi. Na cadre mpe bastratégie, Papa Chéri aza moto oyo babengaka orchestre na ye machine na musique, donc akolinga asala eloko moko ya propre, ya soin. Bato na poto yebi ka poto nde bazalaka trop exigeant. Alors azoluka abongisa peut-être yango, mona bi bon, tokende mo effectif ya moke po tournée la tokende, po eza mpe bambongo, kobimisa bambongo ke Côte d'Ivoire apo koya so ozomeli bango so mikili, effectif wana nyonso mpe eza badépense na ndenge ya baventure te. Donc ezala mpe mieux ndambu batikali, aéconomiser mpe mpo na projet na ye ya tournée européenne ekende bien. Donc voilà. Est-ce que par rapport à tournée Europe ya européenne nde baolobela yango, est-ce que tokosatanga mpe Papa Chéri atiela biso libaya mpe na salle meeting moko ya mpe monene ndenge omonela? Parce que tournée européenne nde bandi olobama lelo te. Non, mais yango ebandi mpe mwa kala. Non, mais écoutez, Werrason ntango abandaki na poto, sala liboso abetaki ezalaki LSC, si je me trompe pas. Abeti ba LSC, abeti Palais des Sports, après ba Zénith, banini ye na nsima nyonso ya basale. Ozo comprendre yango te? Moto esalaki ntango abeti LSC, abeti Palais des Sports, eempêchaki Wera te mpo asala continuité, aya na baBercy, abeta badouble Zénith. Salle oyo ekomonana, akobanda kobeta nango. Soki lelo mpe esengi ke bamoni ke prestation Papa Chéri, moto moko amonani kuna, producteur moko amoni ke non, salle oyo esimbi te, bato batondi, bato balingi bakufa, balingi babukana, na meme na Adidas Arena to na meme soki na nini oyo, soki na arena nini, soki na yo arena, soki nini, Papa Chéri akobeta, parce que bacontrat mosusu eyaka wana kaka sur place. Ozo comprendre? Bacontrat mosusu eyaka wana kaka sur place. On te, tu solol, on te solol. Voilà, soki moto aye asololi, Papa Chéri aza musicien, d'ailleurs ozala na bapoulain na ye. Donc c'est à dire que soki contrat emonani mpo abeta ata Zénith de Paris, okomona osani aobeta. Parce que eza tournée mobimba tosala. Akopesa calendrier, mais ekoempêche te ke soki makambo mosusu eza po abakisa na kati ya calendrier, parce que tournée eza molai, akohéberge bato pendant temps molai. Soki bacope mosusu emonani mpo abeta oyo, akokotisa mwa eloko mpo pour que bamusicien mpe bazonga bien, parce que poto mpe bamusicien bake mwa kala. Par rapport ya nde bakendaki États-Unis, eza Europe te. Nde bakendaki Chine, eza Europe te. Na Europe mpe baozela bango. C'est-à-dire que soki akomi na Europe, bakope oyo ekoya, il va prester, parce que azosala mpe course na motu te. Basalanga nyonso ya minene wana, Papa Chéri abeta déjà. Eloko ekobangisa ye wana eza nango te. Donc c'est-à-dire que soki sali mosusu emonani na par rapport à calendrier na ye, omonaka opreste. Voilà, Laura, tosala masolo Papa Chéri, tobetana lisolo ya balle de match, évolution, réalité sur le terrain. Ce que lelo tokotia balle de match na place ou tokokitisa yango dimi? Non, mais mpe ya ntango ebimelaki mwa moto ezalaki nango, réalité actuellement? Non, mais musique, mon cher, eza promotion. Okozala na babelle chanson, mais soki promotion eza te, mobulu. Moi, je félicite Papa Chéri, parce que balle de match bamoral la bonne musique bazo te, nazomona bazo bayamba yango et puis ti lelo bazoyoka yango. Ozo comprendre? Alors que eza na promotion mpenza te. Eloko esala mpasi eza ndenge asololaki na producteur. Producteur azosala effort moko te ya promotion. C'est ce qui fait que ezo musique oyo ebetami na promotion ezobalana te. Ozo comprendre? Musique oyo ebetami wana na promotion ezobalana te, parce que barumba ya danger eza wana. Soki ovandi bino tie litoi, oyoka mpena banzembo wana. So bapesi yango Fally to bapesi yango Ferre, ndenge eyembami wana, bazwela yango badisque d'or, badisque platine, banini. Mais parce que bazobooste, baza bapromotion ya danger. Donc Papa Chéri, sikoyo bamusicien bango moko kutu bazwaki même initiative ya kosala baclip, akozwa mwa photo atie, mais producteur azodéclare yango, bazolimwisa yango na baplateforme nyonso. Avanzali nso eza ya producteur te. Donc Papa Chéri sikoyo, tant que moto oyo ayebi ma musique, azomona ke ye asala baclip na ye mpo elekaka kaka na batv, eza na ntina te. Faut producteur nde moto asala yango, parce que ntango bato bandotala yango na TV, ya bando koti eloko te. Ozo comprendre? Ya ndo koti eloko te, mais bato to baotala na TV, bando ayoki elenge musique, akoluka alanda yango na YouTube ya producteur, na YouTube ya producteur. Producteur moto akobénéficie. Alors lokola producteur moto azwaki yango, il faut producteur nde asala makambo nyonso. Ozo comprendre? E asala makambo nyonso, mais nandimi te ke volume to ekobima na même producteur. Nandimi te, parce que Papa Chéri ayebi ke na minute oyo, ndenge eza boye, ça fait mal, ezodétruire carrière ya bamusicien. Nakopesa exemple, bamusicien neti bamaître facile balongwaka ba BCBG na baregret ke nayembi na Papa Chéri te, nayembi na disque te. Dommage pour lui. Azongi mouvement, ayembi na disque, ayembi na Papa Chéri, mais baclip eza te, promotion eza te, producteur azoboma bango. Ozo comprendre yango? Papa Chéri akocontinue na producteur abongo te, parce que producteur oyo alingaka koproduire nzembo, mais esali non, akufaki. Esali ke fe bachange producteur. Alors producteur wana azomema makambo na ndenge na ye. Or le contrat est déjà signé. Si Papa Chéri azwaki eloko na ye, parolami na ye, donc aza na 36 solution osala te. Il n'a pas 36 solutions à faire, donc il assume, aondima. Sikoyo kaka bapasi wana nyokoma ndenge wana, babelle mélodie, babelle chanson na ye abeti, mais comme aza na makambo osala te, me bamusicien bayebisaki, ayebisi bango abime: soki bobi bosala baclip, bolekisa na TV, moto abénéficie eza nani? Producteur. Koma bino bokomisa bamongo na bino, bomisa bamongo na bino, bosala baclip ebongo. Siko producteur aliane rambo, aza na succès, bamusicien. Ozo comprendre? Donc c'est à dire que botikaka producteur ti mokolo ya comprendre ke faut asala baclip, faut booster yango. C'est pas asali te, Papa Chéri okufa te. Soki osala troisième volume, akoluka moto mosusu. Soki bakochange disque, kombo bakosala, me bakoluka moto mosusu, parce que je suis sûr certain que producteur wana, niveau oyo alingaka bebisela balle de match, soki ezalaki na banzembo ya bien te, mbeleka o. Likambo va tout changer, tout sur le masolo Héritier Watanabe ya scène musicale. S'il faut retenir quelque chose pour la Papa Chéri, il faut retenir nini? Non, mais to retenir que Papa Chéri aza Papa Chéri na BCBG eza machine à musique. Donc c'est à dire que concert à obeta na Côte d'Ivoire, total yango dimanche, c'est bientôt là. Tokotala yango biso nyonso, tokomona comment est-ce que papa chéri akopreste na équipe na ye. Je suis sûr, certain que 400 $ mpo na ye na bacôte d'Ivoire, c'est évident, eza normal ke bato fo bakota, parce que omoni mpe valeur mpe artiste mpe eyebanaka na ndenge mpe obetela baconcert yango na bamonta mpo ozotya na sérieux mpe. Ozo comprendre, parce que JB mpe aza puissant, faut tocomprendre yango. Aza na baœuvre oyo ti lelo bamabala soki tosimba, tomona bayembi nzembo wana to bayoki yango mpona bongisi libala. Banzembo eza ebele ebele oyo bato baza na posa bayoka. Donc topesa chance, nayebi ke concert eleka bien po aza papa chéri. Et puis tala stratégie: après 17 ans nde azongi lisusu na Côte d'Ivoire. Et puis omoni accueil, omoni comment est-ce que bato baye koyamba ye. Donc c'est à dire que bato baye koyamba ye ezolakisa ndeni concert ezalela, po soki batisa ndoko zele te, bongo komona bato baya na accueil ya ndenge wana te. Accueil oyo bato baye nango ezolakisa ke concert oyo bomata bokita ezala danger. Donc oyo bako retenir yango. Et puis bato baya concert, bato baya concert parce que bamoral ya bonne musique, communauté congolaise oyo boza kuna na baivoirien oyo bolingaka musique ya Congo, baboya parce que bozala déçu te quoi, bokokabola bilenge ya papa chéri. Voilà, merci beaucoup, Gos Dikambala, tout pousse en Héritier Watanabe. La scène musicale, c'est pour très bientôt. Mais jusque-là, affaire ya visa, on est flou, hein. Jusqu'à l'affaire ya visa, on est flou. Bah, certaines pages, bah, Facebook, namoni ba tio, Héritier sur visa, et bah, 5 ans. Mais information vraie, eza nanu te mpona baaffaire ya bavisa yango. Ti sikoyo l'artiste, il faut déjà normalement nde toyebi mpe banda kala, soki orchestre na concert na niveau Europe wana, esenga bomikomela ata mwa 2 semaines avant, un mois mpe si possible, nde toomona esalamaka salamaka. Jusque là, Héritier Watanabe na bamusicien, bavisa nano oyebana te. Wa Alex Ngando, makambo ya musique yango ya bavisa nde yango mpe tozodéplorer chaque jour, parce que musicien soki atie calcul na ye kobeta place moko, bapesi mbongo ye na salle, eza mbongo ebimi de deux na mboka na bino nde moto ekotisi bamboka oyo azwa kobeta na nde moto ekotisa. Ozo comprendre, akofuta mpe bataxe. Bato mpe bakoya wana na bavoiture na bango, bakodepose wana, bakofuta mpe bataxe mpona bavoiture na bango, baplace oyo etelemi wana. Ozo comprendre, donc mbongo ezokɔta nde na mboka na bino na Congo te. Mais moi, esalaka nga mpasi, bamusicien baza baambassadeur, bazoya kodéfendre, bazoya kolakisa couleur ya drapeau ya Congo. Comment fait-il baambassadeur wana oyo ya bafrance to ya babelgique to soki ya baschengen to ndenge baboyaka kopesaka visa mpa bato oyo bazoya kodéfendre culture congolaise? Ntango biso toya, boya kopesa biso visa mpo tobeta na Bercy, mais Nigérien mo bapesi ye visa mpona kabeti na Bercy. Noteke boboma biso, boboma culture na biso. Le monde ndeke bamusicien na biso basalaka, bazalaka na boyokani te oyo bakoki komarcher mpe balobi ke bon, soki makambo ngo mpa visa mpe te, bovanda bavisa na bino, tobando ya mpe susi. On peut le faire, ngandu tokoki kosala yango mpe, parce que na Kisasa mpe mbongo eza. Mais difficile nde mpa bamusicien na biso bayokana, basala yango. C'est ça, na bakongo awa mpe mbongo ezali, na bakenya. Koffi Olomide seki moko akende bapoto te mpona bango bakokanga ye soki abetaki so edante so nini, akobeta na bamboka mosusu awa, abeta na ye Afrika, abeta na ye des fois bakufi na mboka nini? Afrique. Avivre yo ndi soki obeta concert na Kenya, bato baoya te. Congolais baza, bamédecin mpe baza ebele kuna. Soki obeta na nini, na Braza, bato bazoya te. Na Côte d'Ivoire bato bayaka te. Soki obeta na bino na bacameroun, bato bakoya na bango. Ngani awa mpe so babongisi mpe tokoya, tokoya bastade des Martyrs, bato bazokota ti. C'est-à-dire biso nde tokoma kopesa baambassade wana teti mpo basalaka ba n'importe quoi. Mon frère, omona ndeti bamakambo ya bavisa oyo esalamaka na mboka na biso, ozomona esalamaka na mboka na biso. Donc bazodétruire. Mais mokolo oyo nde nauti oyebisa yo, bakotika makambo wana ya kokenda kosengaka bavisa yango. Pardon, babike tokokendaka na biso susi te, tobeta baconcert awa, bamindele na bakocomprendre ke toandosala quelque chose na niveau mboka na bango. Ouais, mais bolingo wana, dommage mpo bakozala nango te, etikala kosalama te. Bango baza na mpona kosekaka moninga azwi visa te, bazoseka, bazoyeba teke lelo ye azwi te, lobi ekozala tour na ye. Exemple nde tomuti omona Fabregas ndaka te ya bavisa. Tolandi basortie médiatique ya baIbrator, baRobinho, nde baose manke nde baomi na niveau babenge to ye moto ya maboke. Mais au moins il a presté. Fabregas abeti concert na ye na bato oyo bazalaki na Poto. Mabe na biso kaka yango wana, bamusique yango wana ezokufa parce que moninga azwi visa te, olie bino botia ye poa, bolakisaki boza content te ndenge moninga alingaka abeta concert na bamusicien na ye, bapesi ye nini te, bino bozoseka ye. Mais lokola azalaki na ambition, lokola so azwaki salle, boso basele wana baDeplick bangi na Poto tanga asuka ndenge yo ozobosanaka ye oyo asali yo mpoza musicien. Lobi so Nzambe esimbeli yo mpo okoluka omema bato na Poto, mokolo esimbela yo po ebele nde baosekela mpona bazwi mpe baopportunité mpe no moyen mpo omema musicien na Poto te. No, yango bakocomprendre yango te. Mokolo bakokóma na baniveau na baoluka omema musicien na Poto, bapimeli yo visa nde bakokoma batuna Deplick, moto amema bamusicien na Poto, maki bamusicien bakima. Me batuna ye ndenge esalaki ye bien, azwaki mwa quelque visa, bamusicien oyo bakendaki Poto bakimaki. C'est pas facile, hein? Ah, mais lokola bango na bakomi na baniveau wana te, ndeti Robino nono akomi na niveau te komema musicien na Poto, yango nomoni oseka moninga. Mpo so akomi na niveau na komema musicien na Poto, aoseka mutu te, mpo ozwi déjà salle na Casino de Paris ndenge wana, orépéter na bamusicien na yo, soko bapimeli yo visa. Fabregas kutu abeti, mais est ce que ye ongaka akobeta ye moko? Voilà, malembe malembe, likambala tooshike na biso. Ferre Gola, U Arena ezali mpona année prochaine, je crois na mois ya avril. Jour kaka ya ouverture ya billetterie, tomoni yango esalami degré. Ferre Gola ateki babillet. Nayebi te okoki oloba nini par rapport ya ndenge nde banda olobaka Ferre Gola azalaki ya kolala, et puis lelo mwa makambo ezonga lisusu, kotala déjà vente ya babillet na ye, évolution nango. Te, me nga Ferre aza musicien monene na Congo, bato nde bakomprenaka te. Te chaque jour ezalaka dimanche te. Te chaque jour ekokanaka te. Elingi oloba teke loko oza grand, seke soki obeta Stade de Martyr, fo etondaka te. Soki okobeta Stade de Veme, fo etondaka. Ça peut aussi arriver oke na municipal, bato baye te, baye te, mais otie Stade de Martyr, plein craqué, parce que bajour ekokanaka te. Ozo comprendre, eh. Parce que bajour ekokanaka te. Dicap la Merveille abetaki Stade de Martyr, place ezalaki te, mais eza baconcert moto abeti na baplace ya mike, etondi mpe te. Ozo comprendre, etondi mpe te. Par exemple, ka municipal mpe ezalaki na plein ya niveau stade. Ya stade te, mais municipal wana ekota combien fois na Stade de Martyr? Mais ntango mosusu bato mosusu bamonaki ndenge bato bakufaki na Stade de Martyr, exemple, bato mosusu mosusu babangaki abianga mpena kuna na okende te, nazela na nga kaka concert ya 100 $, oyo ya ba ya 5000 na okende susu te, mpona peut-être sécurité ezalaki bien te, peut-être. Ozo comprendre yango te. Moto elingi olobaki musicien asili, eta komi faible. Donc c'est-à-dire que Ferre Gola, baplace oyo esimbaki te, elingi koloba teke lokola atiaki U Arena na ye mpo na année prochaine ke bato mpe bakoyaka te. Non, bref, yango oyo mozolo niveau babillet ezotekama, moto asatandaki nango aza te. Mais nga naza surpris te, parce que nayebi ke Ferre aza capable. Nayebi ke Ferre aza capable, il peut le faire. Yango wana tomoni azosala. Na félicitation à lui, félicitation mpe na bagolo oyo baotya ye poids. Eh, parce que bango baza batambolaka ndenge wana, bagolo wana, bawarrior batambolaka bongo. Eh, soki kuna Fally atie libaya, baye. Soki kote oyo Ferre atie libaya, baye. En tout cas, non, félicitation à l'artiste. Ndenge tondo kolobaki, artiste azalaki mwa kolala, c'est vrai. En tout cas lamuki, c'est vrai, po tozala clair. Kote wana tokoki kobomba te, parce que tomonaki artiste alekaki na baproblème mo ebele mikolo toleka. Bazalaki ozare disque ebimi, ye bakangi ye na Poto, azongi boleka, kufi. Ozo comprendre, makambo ebele oyo ezalaki ya bien te, oyo esalaki edestabilisaki quand même artiste pour que akita mwa moke. Mais heureusement pour nous, l'artiste, il s'est vite ressaisi, asali effort wana ya koluka azonga na place na ye oyo toyebeli ye. Donc félicitations Ferre Gola. Voilà, merci Golf Dikambala kala na sel tourna déjà na suka. Peut-être ba batali ba retenir nini ba dédicace. Nga na loba mingi na ba proche ya ba musicien. OK. Bosolaka na ba musicien, bino bozalaka na ba musicien pembeni oyo bayokaka. Boyebisaka ba musicien ke l'union fait la force. L'union fait la force, Alex. So bazopimela baninga mosusu bavisa, seki baninga mosusu oyolasaki boza content te mpo mbala nsima babiloko wana ezonga susi te, parce que so bapimeli Ferre visa ya neti bapimeli Fally, ya neti bapimeli Fabregas, ya neti bapimeli Wera. Rien n'empêche, so bapimeli Ferre to Fally, rien n'empêche mpo bapimela Wera to JB. Alors soki boza na union, bosangisi baforce, ekosalaka makambo wana ekosala nini, ekosese. Ozo comprendre? Makambo wana ekosese. S'il faut aller voir ministre ya culture et art pour que akota na likambo yango, bosolola yango, asolola na baministre, baambassadeur wana bapesaka bavisa wana ya baEurope wana, basolola yango, parce que eza culture congolaise nde ezokufa. Yango na ngai kaka kopesa message na ngai so ekomi na sûr que na émission na yo ekokoma mpona koloba yango wana. Merci na yo na to opesaki ngai. Merci na président Jacques na Ivry, merci na mama Bibi Kamba na Suisse, na Lolo Timbiki na États-Unis, na Sandali Timbiki, mama na Mopenge na États-Unis, na Tension Climat Mayala na États-Unis, na Sandali Timbiki, mama na Mopenge, na mama Pani Tambula Keto, mama sociale na Paris, mama Nilumbala na Bruxelles, na mama chérie mwasi wana, famille Bota Kati. Je vois maman Claudine Bokato là, pourquoi pas maman José Lusadisu, maman na ngai Arlette Mwaka na États-Unis, maman na Chanel Motema, papa José na Bruxelles, soki Dikambala alati bilamba bakepasa botikasa bini nzila tona de l'infirmière en chef, maman Devine Dikambala, respect na ye. Voilà, merci beaucoup Dikambala na disponibilité. Attends, je dis un grand merci na bato to bozwi temps vraiment ya kotala biso, bopartage vidéo, bacommentaire na baj'aime esalaka biso bien, surtout bobosana pe te kos'abonner lisusu awa. Merci na président Jacques depuis Afrique Corone, base mobimba Archibald, bambote ebele place ozali. Boutique Dame Bijou Molato Kandakanda AD référence ex Lambert du Paris Circa Savubu, celle boutique ezolata vraiment bamama, batantine na primo ya bien, biloko ya bonne qualité na Kinshasa. Bijou Molato sur Kandakanda AD. Bana mibali, tokutanaka bongo na Mega Top na India A63 sur Kasavubu, toujours Mega Top mpe na Niango esalo dans cette référence arrêt major na Lingwala. Un grand merci à toi aussi Nathalie Ramazani Mwasi Nzambe, mère double, la millionnaire Motema, président William Ikona, mama na Maela depuis Colorado Denver abanda otala biso. Champion maître plein Ochinga Force, big dédicace à toi mon vieux champion maître plein Ochinga Force na Bandal wana, na peso bambote. Maître Kimba Lokomba, ngombe na ngombe ebende balona na kati ya mai avec force. Maître Kimba Lokomba, ngombe na ngombe ebende balona na kati ya mai, bambote ebele place ozali. Merci à toi aussi JBL Kadima, le roi des salsa, des fois para canadien, Mokeme Louis Cop, papa na Jaden depuis Ottawa azotala biso. Arriba ku TGV na Californie, big dédicace à toi. Julien Ngando le grand depuis Kolwezi, papa na Owen, napesi yo bambote ebele. Nani lisusu na bosani? Vous êtes tellement nombreux. Mon frère Guilhem Lusinzu, papa na Giliana, big dédicace à toi. Un big dédicace à toi aussi, hein, mon vieux Philippe Kandi, le nouveau marié, Motema Maflo, papa na Graciela et Ethan. Philippe Kandi, papa na Graciela et Ethan, Motema Maflo, bambote na nzeli banga suki ezalaki ya yo. On se